Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Napesi bino bambote, baamoureux na baamoureuse nyonso ya barecette ya YouTube, ya Facebook, nyonso famille na ngai mobimba. Napesi bino bambote mbote na baninga na ngai. Nzambe abakisela bino lisusu baoyo nyonso bakotaka mpo batala biso, mpo bakommente yango, batia bacommentaire to bapesa badefo eza na kati mpo tobongisa. Nzambe apambola bino, apambola bino makasi, abakisela bino mingi. Lelo toza na elubu na biso, tozokende kala mingi te. Toza na elubu na biso ya fumbwa. Fumbwa na biso tokotia na fumbwa na biso, tokotia na fumbwa na biso yango wana sisokwami. Bamama, bamama, avant na banda, nabandaki fumbwa na ngai, natiaki yango na mai, efandi na mai. Misusu bafumbwa mosusu ezalaka na zelo. Nasokoli yango bien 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 bien. Yango wana natie na sani. Na kati ya fumbwa na biso tokotia poireau babengi ndembi, tokotia matungulu, tomate, ail, cube magie. Eza fumbwa recette moko ya simple, eza te kocompliquer makambo, easy mpo elambeli nyonso bokolamba ekobima kaka fumbwa. Tokotia matungulu yango tolakisaka mobimba, tokotia pilipili, ail na cube na biso moko, tokotia poireau, tokotia poireau, tokotia mbisi na biso kokauka, tofandisaka yango na mai depuis ntongo esi elembi. Tokotia tomate na biso, ezalaki tomate yango yango oyo tomate fruite ezalaki na congélateur, natuti yango na liboka nde omoni esali boye. Tokotia tomate na biso na fumbwa na biso, mpe tokotia mpe mbinzo, tokosangisa yango, tokotia mpe mungwa, tokotia mpe mwamba na biso tosombaka awa, nguba ya kotuta yango wana mwamba tokotia. Tokotia mpe mafuta na biso ya mbila. Tokotia mafuta mingi te mpo bino mo boyebi ke mwamba yango moko ezalaka deja na mafuta mbila. Bamama, tobandi recette na biso, eza easy, simple, eza te bacomplication. Tokotia na biso biloko mingi mingi te. Tokotia mpe ndambo ya tangausi, ndambo ya nani nkombo nango nini, muscade moke, me mingi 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 te. Fumbwa na biso yango oyo. Bamama, avant tobanda mosala na biso, tolataka kitambala. Soki oza na kitambala to okotia ata chapeau oyo, tolataka kitambala mpo soki olambi, olie, ntango ozolamba suki ekwea na kati kitambala, chapeau na biso ekoprotege. Bon, tolanda yango. Tobandi, tolataki mpe ga na biso, ga na biso yango wana ya kosimba biloko. Nalingi natia sikoyo fumbwa na biso na nzungu. Fumbwa na biso yango wana, totia yango na nzungu. Bamama, nga nalinganga kolamba fumbwa, pondu, madesu na nzungu ya noir oyo, mpo eza nzungu moko kilo, ekozikisa te. Nalambeli fumbwa awa mpo na fumbwa tokotia mpe nguba. Boyebi ke nguba mpe ezikaka, nalingaka te ezika, nde bomona ngai naetizaka mingi nzungu ya noir oyo na madesu, na pondu, na biloko nyonso, mpo biloko ezika te. Eza nzungu moko ya kilo ndenge ya kimboka. Na kati ya fumbwa na biso oyo nakotia mbisi ya kokauka. No, bozomona mbisi oyo eza te kaka eza obligatoire kaka tiake mongusu, tia zombo, mpo namonaki motu mosusu alambaki zombo oyo, nga mpe natia zombo. Alambaki mongusu. Biso awa na kati ya mboka Poto, surtout biso na Australie awa, mongusu eza pasi, zombo eza pasi, babisi mosusu eza pasi oyo Afrique. Bino moko soki okotia mbisi nyonso kolinga. Bamisusu batiaka ata mosusu ya mai, batokisi, batie, balongoli mikuwa. Bamisusu bayebi ke neti na mboka na biso na Australie, bobisika tosombaka mbisi ya kokauka soki toza na oyo ya mboka te. Na kati ya mbisi na biso nakotia matungulu, matungulu na biso wana nga nakosangisa biloko nyonso. Bokomona moto na moto aza na elambeli ne ndenge alambaka. Nde tokotia mpo tolakisa, tokotia mwa muscade mingi te, eleka te mpo eza fumu, tolingi biloko ya bagugu mingi te. Na kati ya mbisi na biso tokotia tomato. Tomato naesaki bino tuka ntango na liboka ezalaki na fridge, na freezer, na frigo. Tosombaka tomate ebele, ntango akitisi tomate tosombi ebele, osokoli yango bien, okaboli kaboli yango, otia yango na kati ya frigo, na kati ya congélateur. Ntango okolinga kolamba, otuti, otia yango na biloko. Tokotia mbinzo na kati ya lubu na biso. Na mbi tosangisi mbisi, mbinzo na biso awa, mbisi ya kokauka. Na kati ya elubu na biso tokotia ndembi na biso poireau. Na kati ya mbisi na biso tokotia kibe. Kibe moko ekolemba ntango tokotia mai. Yango oyo eza kibe ya mbisi. Na kati ya elubu na biso tokotia ai. Totie ai, bomoni ndenge tozomesure biloko. Na kati ya elubu na biso tokotia mungwa. Boyebi mpe banguba na biso tosombaka na bashop oyo ya kotuta, oyo banguba na totie mwa mungwa bongo ekoki tokoka kobakisa na bashop banguba na biso oyo omona nini elekaka, batiaka mpe mungwa. Soki otie mungwa mpe eleki. Na kati ya elubu na biso tolobaki tokotia mafuta mbila. Mafuta mbila moko kitoko, mafuta mbila oyo ba mama bokosala nango ata soin de visage, opakoli na elongi, osangisi na ani, opakoli yango, osali soin de visage na yo na elongi 30 minutes, osokoli elongi, elongi kozala chic. Pe mafuta na biso oyo oko, ba, tango ya kala ba mama banda koyinisaka mafuta bapakoli biso tango tozalaki ba bebe, po tokomi na mboka mondele, makambo echanger, ba utilisation mafuta mbila to okozwa pe ata yo mokolo oyindisi yango, osangisi na mwa crème na yo, mwa eloko na yo opakoli, epesi yo teint kitoko. Na kati ya milebu na biso totie mafuta mbila, eleka mingi te, totie mafuta mbila. Mafuta mbila na biso yango wana. Na elubu na biso tokotia pe nani oyo mwamba. Bozomona mwamba yango wana deja batuta. Ata liboko moko tokoforce kaka totia mwamba. Na kobalola biloko na ndenge ekobela mwamba na biso na ezokota. Ezali so babi botia mwamba, ozwa otia mwamba ya koleka. Totia nanu mwamba na biso wana. Na elubu na biso tokotia mai. Pilipili yango oyo. Tokotia soko olingi mbuma mibale po fumu ebongi kaka na pilipili. Ndenge deja misa okoki ekoti, deja mbinzo ekoti, ebongi mpenza na pilipili. Yango atoka kobala yango kaka na suka. Na banzi bomoni biloko nyonso totie ba mama. Sima nango tokozwa ba jeune fille na biso. Ba mama kutu basi bayeba. Na tie mai. Elubu na biso yango wana ekoti mai. Funga na biso ekoti mai. Biloko nyonso na tie ekoki. Yango wana sikoyo tokotia yango na moto ya makasi. Tokotia yango na moto ya makasi, bandeko bino bomoni biloko so ekoti mwamba yango wana likolo, pilipili, ai, fumbwa, mbisa kokauka na mbinzo. Nyonso eza na kati, mama bopesa ngai na mafuta na biso ya mbila. Biso tosalela yango na mafuta na biso ya mbila moke. Ba mama na mwamba na biso yango totiaki yango wana. Soki olingi ya kotuta neti ya mboka okoki kotuta, bato ba Europe bazalaka bien ya mboka pe yaka kuna basalelaka yango, biso tosalelaka oyo po toza nango te na kotuta soit nga moko pe na kosalela oyo. Yango wana kobalola yango te tina suka. Tina ndenge ekobela, mai ekiti, mwamba esali nyonso, bomona kobalola eloko te na suka. Soki ebendi na kobalola, nakoya kopresente na sani, bomona ndenge tolambeli. Mbote mbote na bino bandeko na nga nyonso, napesi mbote na bandeko na nyonso, bokotakota na chaîne na nga Arrête Kilumbu Shembo, bomi abonné, eza wa bino Arrête Kilumbu Shembo TV, bokotakota bomi abonné. Ba mbote na Nadine Mbola, Papi Mbola, eza obligatoirement kopesa bango mbote na bafana na nga nyonso, na bo bazomi abonné, na bo bazotala, ba mbote na bino bopesa nga 20 minutes, bokomona suite ndenge kobela na ndenge tokopresente yango. Tozwa mofiniko ebongo tofinika nzungu na biso, tofiniki yango wana bozomona na kati. Ok, bye.